Kobengaka baninga mosusu ba Yesu te. Kamata sango ya Mfumu Kimbangu, kumbela bayindo banso, limbolela bango malamu. To yo moko tika kolula kimundele, tika yango, eza bondoki na bosatana. O omoni mutu wana aza na mbongo ya kisi, mbongo ya kisi eza te. Mbongo ya kisi eza te. Libala ya kisi eza te. Boza deja na bomengo ndenge boza wana, boza na bomengo makasi. Eza kaka likambo ya boyebi, boyebi, boyebi. Nazotala bato bazolia malala, babwakaka bambuma mikolo nyonso. Me bambuma wana bozobwaka yango wana te banzete ya malala Hein? Soki olobi kobanda lelo malala nyonso na kolia na baloboma bambuma mpe na balolona yango après 5 ans. Hein? Ekopesa yo bozwi te. Est-ce que mpo lolona malala fo kende nano epai nganga apesa osinga na loketo? Hein? Bolingi kaka ngai nazosala bilanga na ngai awa. Eh, eh, Te! Mfumu Kimbangu alobi liboke, liboke, mundele akaboli bino, bosangana, bosangana, botika kotambola yo ekolo boye yo boye, botika wana, bosangana mpo Mfumu Kimbangu mokili ya si ezaleli ya si ya sika, botata mokeli ya si ya sika. Oyo bino bayombe bozalaka boye eh, eh. Bayombe bazalaka boye na mokili ya munde me na mokili ya bayindo baluba bayombe baswahili bangala banani banani bamboshi bayoruba banani biso nyonso kaka bana ya tata nzala mpanda na kipeleki balongoke balongoke soki mikakatano eza na bomoi eza ya solo fo ezala mpo moto ya liboso anyokwama na mokili oyo eza nani Ye moko Tata Mokeli akela mokili na pete te. Soki akelaki yango na pete ke ezala, ezali, ezala, ezali, ezala, ezali. Ndenge balobaka. Hein? Mais depuis Satan akweya, mpo ani aloba te ke Satan akangama ba chaîne kaka.